Kevin Pala Leketchou, c'est grâce te mokoka libala. Aye aza mwasi. Biso to basi babala na retard. Na kala to to kaka basi babala bana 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 basi babala ba 15 ans, ba 16 ans, mais lelo wala ba 30 ans, 35 ans, bana na retard. Ba voice euti kobima papa. Te nayebaki esuka bongo. Ah. Oyebi nini esuka bongo? Te nayokebaki. Bakende opesa Karine mokolo batindi bakotikela ata ngai 20% parce que Karine tavanda na Grace trop mama ya Grace ayebi mama ya Grace 20% libala apesa Karine mokonzi ndambo mpona Grace eza bien ake esuka bongo Pamela na Wadol bakokabwana bakoswana mpe bakobebana toyebaki ezala bongo parce que ngai nayebi comportement ya Pamela depuis bona Kin nayebi Pamela nde azalaka depuis na Kin toyebaki comportement Pamela ça veut dire que babebana baswana eza eloko ya sika te pamela sika kaka botamba pardon a mobali na yo botamba bite eh botamba longwa te bozongana abitaka mama bana alingi te eh bo alingi pamela po ani non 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 oh, boya koko atterrement de fille Inès abali te mikasi abali te Vivette ibale ekufa nani lisusu eh, malika kutu azozela ozalaki wana baterema baterema oyo adela de 30 ans Aruna zonga obala. Aruna zonga obala. Eh, yaya so ba chinois bakoloba faya moto mosusu bakoloba nene ya mpo tomoni nene azali nene ya ntango nene babi nene atangisa ye mai ya miso eh. alelaki aleli jour wana cestadire que soki ata ye basuki eza bakanda ye akogangela mpe leki na ye ça arrive na mokili babiso cestadire que grâce azalaki mwana pa karine ata karine nde avandi wana asepeli na libala grâce surtout bakomi badepasse 30 ans bosambela yaya ménopause c'est libala ya temps leke tu karine mpo abotaki déjà abali na age mais bobota te ase mais bobota bafi batomboki karine pala te ma matrice nde ekoma egi bon nene azali kamada nene ya nani bino azala kamada grâce to grâce nde baya kamada grâce to bazala tambola basekane non to bayo bamoni ndeko na bango presse eza wana moto akolia mwa grâce grâce temba libala ya karine na ndonga te grâce atina ata 20 pourcent atindela karine na poto mami 5 ans passé aleki na TV alobi ke bandaki koviole na ndako na bango na age ya 6 ans azolela se mama nini semenage na bomwana ti elezo na sara te kasi koviole na bomwana ti na baforsa bongo seke Eh, Sarah aza fille baviola eh, Sarah biloko mosusu aloba na tv te okoma ridicule bakofinga oyo nyonso bavio papa na yo abima makila na yo nasi te bandeko bakolinga so sika bomba na famille oza oblige oloba te eh. mariage oyo babina mingi na bamariage bango bazalaka na souci bango basusi libala makasi makopini te souci osaka mobala yebisa est-ce que tu peux me poser da bayebi so bano baliki ndumba na viola yo eh. eh, papa be abotaka camarade ne yango abengana ye sara abotaka camarade papa hmm. eza ndenge na bango famille ta ye na ye bo eza basuzi ya karine c'est pas normal aye koreprésente karine mokonzi eza problème te so ayeki so réellement ayeki mpo na mariage ya grâce seka yo représente karine mpe cadeau na ye mutuka apesa cadeau oyina peut-être akosolisaka ata te ekozala fifi siwa mais karine asolisa fifi siwa mpo karine akenda poto mwa akei asolisi bo fifi siwa atika kozwa chaine parce que chaine esala karine to mais karine asolisa fifi siwa bongo grâce oyo balala bachambre moko oyo baliana balata na bilamba basamwa bebele mpe sino miso mpe tokoyeba te sikoyo asepela te poana Ndeko mwasi mpe ya mobali, poso ya nzoto ezali moko ya ba 5 organes de sens tosengeli kobatela. Sur le trône du cosmétique, il n'y a qu'un seul monarque, la fondation GLB. Mes amis, je vous prie de bien vouloir utiliser le lait de beauté Deborah, le lait de beauté aux extraits de plantes naturelles, le lait de beauté qui élimine de taches noires, de vergetures, de tampons, le lait de beauté Deborah à utiliser matin et soir. Tala ndenge nga nasukwami pembe na nga ezongi naturel. Lait de beauté Deborah yango nde kilelo. Le lait de beauté Deborah assimilable aux peaux brunes et aux peaux marronnes. Lait de beauté Deborah azobengana tache noire, cicatrice, tampon mpe cancer de peau. Très sûr, rapide et surtout sans hydroquinone. À appliquer matin et soir pour un résultat sans pareil. Ah, fondation GLB napesa yo nini? Fondation GLB ezongaki zamba, ekotaki libinja, basoko mbandaka mata basangusu tine yali pwani koluka nzete esala bino nini? Debora, mafuta Debora esalemi na plante naturelle. Mafuta Debora ekati bango baoba, mafuta Debora ekati katakata bao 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 bao, mafuta Debora suka na mafuta. Nos contacts sont disponibles pour toute l'Europe, Irlande, plus 35 38 92 31 56 48. Kinshasa, plus 243 97. Congo Liziba TV, bienvenue chez nous. Maurice la belle serpente, votre animatrice. Merci beaucoup d'avoir suivi sur l'émission. Oh, merci beaucoup à maman chérie Gas Kebi, sans oublier Balobi, famille Bola Mobimba, famille Mapoli Mobimba, na bino mingi. Ah, toujours dans le village Panda, chez la Kachou. Balobi chaque mardi, liboki ya monganza. Oyo lingaka liboka nzombo yaka. Oyo linga liboka ngulu yaka chaque mardi, liboka mbikala soso pe ezali tozela bino ebele boya bokosa te chaque mardi. Spécial ngulu, spécial tout eza awa. Merci beaucoup na mon grand frère chéri Bigola, merci beaucoup na balinga biso nyonso balingaka Congo Liziba TV. Lelo tomeka mpe kodévelopper na Kevin Panda Lekechu. Toza na de actualité, tokoloba à propos ya libala ya Grâce Temo, à propos ya Pamela Shekola na mwana na ye Ficha Wado. Tomeka mpe kodévelopper awa na Kevin Panda Lekechu, le boss ya Leke TV. Rapidement, je dis bonjour Lekechu. Bonjour Maureen Bola, boni babi, enfin ozongeli boulot. Emo okimi, emo ozongeli, emo osali boye. Ah, bon, ah eza eza central eh. Eza wenge. Wenge yamba bato nyonso okende nosali vie na yo mais oaka na kati ya wenge parce que nga na roi Werrason. Werrason bana ta bokei, Werrason oyambaka ba héritier, ba frère, bato ebele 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 bon ça moi voilà. Boni santé, boni masolo ya Leke TV? Si santé eza bien ata na kati ya village Panda, village Panda nde makambo. Village Panda eza na Lingwala Mushi sur l'avenue Kigoma 95. Village Panda eza plus cuisine congolaise. Village Panda vraiment vraiment kitoko. Yango monika da aero design ma tout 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 déjà kitoko taka bana poto baza a ba JP kumaluta baza awa baye penza na kati ya village Panda tala siko ba uti ba poto baye penza c'est ça ba papa Paul Fiki ba pe na ba kin tu vois. Baya Willy Moucheni pe bayaki pe awa tu vois ya esika ba grand monsieur bayaka ba boss bayaka ba patron bayaka a na kati ya village pa balia biloko ya bio soki oyo ozolia te oza na mbongo te koya village te po olia te faut oza na mbongo, oza na bozwi, oza na capacité ya koya na kati ya fi ozwaka garçon ozwaka na kati ya village Panda. Boni masolo ya Leke TV, tomoni des retours déjà? Ouais, Leke TV ça va, merci tout, surtout na ba abonné na ba abonné na biso déjà omoni ke makambo ezongi pe déjà baye grâce na bango nde batalaka biso, grâce na bango nde bakotalaka village Panda, grâce na bango nde bakolingaka plus mosala na biso oyo oyo ya village Panda, c'est ça. Il paraîtrait bato bacomédien baretourner sur na Leke TV te parce que buzoba elekaki trop, est ce que c'est vrai? Non te, bakosi. Comédien tout aotourne, moto nyonso aza important na kati ya Leke TV aosala mosala na ye. Tomona bagabriel baza na bamare Nicole baza na bazidane, bato tout. Problème mpenza eza te na kati ya village na Leke TV. Leke TV eza chaîne moko boye oyo epromouvoir bajeune, efula bajeune, esala bolamu ya bajeune ebele. Bajeune ebele babimi na kati ya Leke TV, tokotanga bakombo te mpona kosala bapromotion bato non, mais eza chaîne moko ke eza mpona bajeune, mpona bato nyonso. Je pense pas comédien aza na conscience mpa mayele awaboyo jeu na chaîne nanga. Nini esala Leke TV etonga lisusu te? Non, badifficulté, baproblème eyaki, bitumba ezalaki va makasi, bakombe ezalaki. Deja omoni papa lokwa malamu oyo aza babenge le seul dieu sur terre, aza kwa nzambe na se ya mabele, papa Paul Fiki FBT misala naomoni kwa nzambe na mabele parce que likolo nango nzambe na se bayebi baparent nde baya nzambe ase nzambe ase. Naomona papa Paul Fiki oyo atiki ngai te, oyo vraiment azongisi ke chaîne Leke TV eza en forme grâce na ye moi bafilm lelo ezongi ata 1000 vues, ata 3 vues, ata 4 vues, mais on évolue toujours. Leke TV eza toujours makambo, Leke TV toujours nzambe aosala makambo, Leke TV toujours grâce à Leke TV yango ebotela biso bakongo liziba, yango ebotela biso village Panda. Omipesa mingi na Kongo Liziba par rapport à Leke TV? Te, Leke TV nga na comédien te, bacomédien nde baleka na kati ya Leke TV. Nga na osala mosala ya bachronique na biso, tosala ya internet, ça veut dire ke tosala makambo na biso oyo yaki lelo. Mais Nzambe akosunga mambo ekende nango bien. Leke TV ezongi, Congo liziba pe déjà c'est bon. Kati pe omoni kati ezongi so na ampleur. Kati mati lisusu. Wana kutu nazoki pe na nga te. Merci na madame Christelle Mabwili napesi yo mbote. À toute la famille Mabwili napesi bango mbote grâce na bango yango naoleka chaque samedi na RTGA bato bakotala nga na 22h kati kuna dégâts. Voilà, kati kuna dégâts tokota maman na fête na biso ke mpo na leketi tomoni mwana na yo ndeko na yo auti basali présentation bapesi mwa biloko azokende na kobala mais tomoni parmi bato babengisaki yo mwa mwana par rapport nde bozalaki tomoni absence ya leketi. Non, mariage no esili te, mariage ya Grace Tembo no esili te. Eh, félicitations d'abord na Grace Tembo, la star, passeport rouge. Eh, wana mwana, je pense que ba photo e ba photo tozali pe kale zo zala zala. Eh, salinga esengo komona oyi tolinga ata na musika te tosololaka te mais tosepela na ba bonheur ya bato. Ah, kuna moto boye évolue bien, kuna oyo évolue bien. So tovandi na mosika toka eh moto wana akufi to moto wana aza na problème esala pasi. To to ata misika moto moto asala makambo na ye. Omoni Grâce ayaka village panda. Ntango azwaka apesi mbongo na lie. Azatanda te ke basala ye mabe. C'est-à-dire que wana nde vrai. Po moto soki ozali azali réellement na problème na nga aotya makoni ya village panda olia te abaleka cho dangereux peut-être que oya na village panda ye alia mais c'est-à-dire que aoki eleka cho aza grand aza na grand cœur aza motema mabe te aza moto ayebi kozala na bato bien. Je pour cela yango félicitations na ye Nzambe asungi ye Nzambe azala na ye mpenza grâce ya bon félicitations na Grâce Tembo tomoni mpe Mama Mulopo marraine na ye Mama Mulopo alingaka balingaka makambo ekite mata non problème te eza bongo faut nourrir moto mpo ba marraine ya Jolicia uta mpe États-Unis non bayaki baye bavandi ba honorer Jolicia. C'est-à-dire que eza bongo, eza te tolobaka makambo ekeye gauche droite. Non, esali bien neti nga mpe neti r na obala bapona mana te bauta mpe États-Unis ti miko États-Unis ezozwa fo vaka pare na États-Unis, Londres, Canada, yaka world na world ayebisa yo esali bien, esali nga plaisir ya omonaki abali soki akufa tongo toka pasi to abelaki tongo toka pasi oko abali fo tosepela tobeta maboko Nzambe moto ayebi toloba nde sinon ozala te mpo ani taka na kati ya village pande bavie na nga bajipe bajipe kumaluta baza na kati ya kina bakosala makambo malonga azalaka na mbongo nde malobaka te ata kitoko maza alobaka te. Yaya so ba chinois bakoloba faya moto liboso bakoloba nene ya po tomoni nene azali nene ya ntango nene babi nene atangisa ye mai ya miso alelaki aleli jour wana c'est-à-dire que soki ataya basuki eza bakanda ya kokengela mpe leki na ye ça arrive na mokili babiso c'est-à-dire que Grâce azalaki mwana pa Karine ata Karine nde avandi wana asepeli na libala Grâce asepeli vraiment ke esali ye bien ke mwana oyo abokola mwana oyo avandisa ye ndako mwana oyo bazala na ye abali yo asi mpasi oyo namona ke Karine na motema mabe te batokanga Fivette ah Fivette aocrachele Karine trop na réseaux sociaux ekiti emati emati mais na miso wana avandi boye Karine aobenga ya Gabi bomela Fivette moto wana sere na biso bomela ye akota prison te kokangisa ye te c'est-à-dire que na kati to na deux sortes ba base ba base ya malonga na base ya mitema mabe ndeti biso osala ba base moko ke to nuire bato te toyina na biso bato ya badeli mpo tofulama na ba internet ke bamona biso togangi tokiti mais base moko ke tosalaka toyinga na nuire motu moko boye to naluka nasala ye mabe nayebi te mpo de ene ngai nano kisi nayebi te nayebi kosala moto mabe te nayebi koyina moto te sikoyo esanga ke soki grâce abali toyini Karine asepela te poani il faut asepela kaka il faut asalaka mambo ya bien c'est-à-dire que ti obi nene akata ye suki jamais reine voya kanda ata na palais na biso oyi mama bino akata yo suki yo osilika peut-être kokata suki ya grâce bakata yango etombolaka grâce epesaka ye courage mpe makasi ya kosala lelo abali peut-être ozalaki na nsima kaka ya Karine peut-être ngaka azala na ye peut-être kaka azalaka ba via delu via loyi mais ntango baya kokabwana moto asali fini Karine mpe azwi coin na ye ase positionner asali makambo na grâce asali makambo na ye ça veut dire que to éviter ba polémique wana. Mais par contre bato bazalaka na bato bakrasa na grâce bazali bato mpe bafingana mpe bazali ebele parce que bato bato oyo na fete bon nene azali kamada nene ya nani bina azalaka kamada grâce to grâce ndu bayaka kamada grâce to bazala tambola basekane non to baye bamoni ndeko na bango presse eza wana moto akolia mwa grâce grâce temba libala ya Karine na ndongo te grâce atina ata 20% atindela Karine na poto mami zwa. Grâce nde aza faut atinda ata 20%. Karine tinda ye apesi, tu vois, il faut apesa 20% kuna. Esali bien, esali bien. To bachinois bakosilika te, parce que omoni lelo so eza na moto Karine akoki kosolaka mpe ta na vie te, peut-être kozala Fifi Siwa à quelque sorte, parce que Fifi Siwa aluka anuire Karine na baniveau moko boye oyo Karine alingaka. Karine alingaka RTG koleka peut-être makambo nyonso. Dimanche na ye wana alingaka yango, aosala baémission na ye, mais Fifi Siwa motema na ye kaka ezalaka kaka mposa kaka aya na dimanche puisque Karine azalaki. Eza na sisa nanu, parce que obike Karine akosepela te mpo Lekechu ake peut-être fête ya Grâce to Lekechu banini ya bake Karine. Non, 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 moto Karine akoyina, peut-être akosolisaka ata te, ekozala Fifi Siwa. Mais Karine asosa Fifi Siwa po Karine akenda poto mwa akei asongi bo Fifi Siwa atika kozwa chaîne, parce que chaîne esalaka Karine to. Mais Karine asosa Fifi Siwa. Bongo Grâce oyo balala bachambre moko, oyo baliana, balata na bilamba, basamwa bebele mpe sino miso mpe tokoyeba te. Siko asepela te po wana oyo Grâce peut-être lelo so abali, akosala vie na ye, akomi na vie na ye, nakomi makambo na ye. Omwa teke bajournaliste ya internet tosala bafierté na biso, parce que so journaliste oyo abali akimi, aokima mpe internet na osepela yango fo bake bake na bango mpe la question na bamosusu nde babalaka mona après 2 ans, après une année, libala ekufi to après 3 ans. Mais bia biso baoke bake mpe basala na bango. Libala oyo tomoni mpe Mireille Mokonzi aye fête. Bota ye na ye bo eza basozi ya Karine, c'est pas normal. Aye koreprésente Karine Mokonzi, eza problème te. So ayeki so réellement ekini mpona mariage ya Grâce, c'est kayo représente Karine. Aso mpe cadeau na ye, mutuka apesa cadeau. Eza problème te, ya mbongo na ye bokasa boye nga te boya boya mbongo ye. Grâce moto asalaki yango na poto to ye mo moto asalaki yango mutuka te. Oyo eleki mutuka ya libala, mobali déjà apesi makambo nyonso, honoré, asali mwasi nazala, eza libala. Ça veut dire que oyo bauta poto baye, biso mpe tokendaka bapoto toyaka, eza problème te. Ça veut dire que naza na posa 20%, bakende opesa Karine mokolo batindi baotikela ata ngai 20%, parce que Karine tavanda na Grâce trop. Mama Grâce ayebi, mama ba Grâce 20% libala apesa Karine Mokonzi ndambo mpona Grâce, eza bien. Apesa ye, apesa ye. Biso to banoko ya moya bana Grâce, esali esengo. Omoni libala wana ya Grâce, ebele bakolela, ebele kolelisa bango, ebele kolelisa bango ya esengo mwana abali, parce que ebele kakosatana te Grâce akobala, afinga, asala bacrash mabele ebele. Eza Nzambe so abi atombola, apambola yo, akosala babolenge nyonso bakopambola yo. Ngai lelo nakweyaki par terre ata 100 fois, nazwa so ata village panda nayebi te nde na ozongisa yango, ata leke ntina ye te. Jour nini na obanda yango, ozwa mwa 1000 boye, otali ndako, otali bosco, ofuta nde. Mais grâce à papa Paul Fiki po FBT misala nde papa nazongisi. C'est-à-dire que Nzambe ayebi kotya na ndenge na ye. Jour na yo mpe ekozwi. Tika kolanda soka trop, luka landa mosala. Yo olingi soka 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 trop, olingi kosala mosala te, eza na sens te. Ata soka, mais sala mosala na yo. Mobali ana alingi Grâce kaka na internet yango, malgré délai na oyamba mpe mo azwi, aluki Dacosta asali bese na ye, aluki moto asali émission na ye. Mais yo olingi kaka soka soka, kitoko te. Sala mosala na yo. Aye aza mwasi. Biso to basi babala na retard. Na kala tokaka basi babala bana bana basi babala ba 15 ans, ba 16 ans, mais lelo bala ba 30 ans, 35 ans, bala na retard, ba 30 ans. Kutu basi ya kala, papa batakala babala babala ba âge ya ba 25 ans, babala basi ya na 25, babala mwasi ya 16 ans, 13 ans, 14. Mais lelo mabala ekomi retard, 40, 50 ans, c'est risque. Kobala koti lokwa na vie mosusu, est ce que omema nyonso ya internet? Te, soki aza asali erreur na libala, seke aza ndoki. Soki ma fauché mobali na libala, seke aza ndoki, parce que mobali alakisi oyo nyonso, apesa o bonheur, apesa o pouvoir, makambo nyonso. So omoniki alingi mobali te, ngai abala te kwa ndimaki, seke alingi ye, eza esengo, eza bien. Ye jour de bras bonga bala esalanga esengo, bamata na papi tiela kiti ezongi ekebe, me babala na papi tie soko Grâce te, babali na mobali na tosepela te poani, faut kosepela te. Ngai naza invité surprise, nakoya mpenza parce que eza invité te. Nga funa osenga Grâce te, mwa pesa so 20%, parce que biso toza baparent Grâce ya inter, biso toza baparent, il faut pesa 20%. Ata mama bango akozwa nini, parce que tosouffrir na Grâce wana, nzela ya hôpital, nzela ya opération, nzela ya wapi, nzela ya héritier, nzela ya wapi, tosouffrir wana Grâce Tembo. Mais félicitation na ye, esali ye bien. Lelo coutumier na ye, Grâce Tembo ayesi tobali oboya baninga, mais ozalaka à distance. Ntango moto abali akutana, asangana mpe mingi na bato babala, malgré kotika nde baninga no te babala te, motika non wana ekoma tokutana na baoccasion, fête, matanga. Famille, réunion, biloko moko ya vite fait. Trop te so obali te licence faut esila. Ya neti na miso. Makambo tokuta bango na vie oyo eza tokola na bango te. Pasi na ngai oyo tokola na bango te. Peut-être neti nga sono na na ke ba bakai nga. Peut-être tana yoka pasi makasi na koleka na kamba na nga tokola ne tomona na su te. C'est-à-dire que c'est ça dans la vie. Vie eza ba réalité ebele. Grâce azala ye, atia esprit na se, Nzambe apesi ye po wana alakisi ba nzela atamboli yango libala eyeli ye. Libala eza hasard te. Basakanaka na libala te. Atia esprit na ye, ngai esali ngai bien komona ke Grace abali. Taka jour bafandaki euh, hommage ya ba célibataire basalaki ezalaki nini hommage ya ba célibataire nini hommage ya ba célibataire ezalaki nini abenga yango nini hommage ya oyo basalaki akabwani na bino bafille obala te bango nyonso bayaki na pa enterrement de fille bines abali te mikasi abali te vivete ibala ekufa nani lisusu eh, malika kutu azozela nyonso ozalaki wana baterema baterema mais important moninga bali te ya boye nde babala boye esala parce que mibali na bango oyo bazalaka bayokaka eh, tika ya kolanda yoka tani nanga noki mpe na bala ye nakoluka bines noki fivette te nga na trop jeune eh, nakola na va boye nde basi nde fo bala parce que koloba tranquille ke déjà kasi te basi nde fo babala parce que basi lokola retard matos ezokangama bafille te bobala mobali te aza nde na bozwi te yo oyebi koluka ata osala te nga so te nazwi babale na sexe na kolinga te osala desordre libala yango osimba te me bafille Yaya, monsieur basi na jour ya fete ya mariage. Oyo babina mingi na ba mariage. Bango nde bazalaka na souci. Bango ba souci libala makasi. Eh, ma copine te. Souci. Eh, osaka mobala yebisa, est-ce que tu peux m'épouser? Daba yebisa. Bano badi kindumba na. Basala deux fois. Deux fois. Eh. Est-ce que tu peux m'épouser? Eh. Deux fois déjà so mobala yebisa bongo, c'est que a calculer déjà. Ça dit que félicitations. Mm. Ba fille internet mibali na bango nyonso. Nasengi ba beau frère na nga nyonso ya poto. Babala basi na bango. Babala basi na bango, bobala basi na bino. Bobala bobala. Bobala. Jemima bala. Mobali soki alingi yo bala. Bala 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 bala. Libala pe kiti 500 Ah. libala ekiti 500 kobala trop jeune ma obala eza te te nga na kobala te conseil bapesa nga ve na nga ba JB Kumaluta bayesa nga leke kowela kobala te faut koluka faut kosala mama bien tabi biso toganye na vie parce que toyebaki nano toyebaki nano po tosali kosorganize sikoyo c'est ça ekende kobala te mais basi nde faut obala obala lidesu nini bobala age epusani surtout bakomi badepasse 30 ans bosambela yaya ménopause ekaki mpo abotaki déjà mais bobota te mais bobota bafi batombo ekaki mpala te ma matrice nde ekoma egi Ah, eh. mpe na oboti te. Obi nini? Te mo mpe na oboti te. Nga mpe naye kwa duchesse naye ko détruire na internet bobala. Obali te matrice ekomi moto. Oyo adela de 30 ans. Aruna zonga obala. Oui. À propos mabala. Te nasengi bandeko so babala. Eyo naboyaki mabala mais babala. Mabala ekomi 500 bolota nga bafi nyonso ya internet bokende na bango bapapa poto bagarçon ya poto nyonso bakende na 500 te leke te bakende yaya yo basi moto aye na 500 na oboya baba intimidation ata to près nyonso bakende saka na euro tu peux m'épouser voilà leke je te saute pas tokotelemana te à propos ya moril osambela ata balobeli ata tu peux m'épouser déjà est-ce que ozali babe omeli boye Biso balela na kombo na yo opesi ye kombo ya kombo esalaki ye pasi mais yo oza ndeko na ye. Nga na problème na Fifi te. Fifi azala fan na nga depuis bomwana, azala fan na nga, na problème te. Na kombo pesa nde eshokaka ye. Na place bafingo na kombo batya yo kombo na ndenge oza elanda matformozozi na yo. Ngai problème eza te, mais kombo apesa ngai nde esala nga trouble. Te, naza na problème ne te, c'est ma soeur, aza collègue na nga na kati ya chaîne. Aleka nga aleka samedi, aleka dimanche, to ba collègue tokanga misusu, so moins de remplace kuna. Place na biso, image eza place na biso te, na remplace te, na oya nde kaka kuna eza niwo, eza place na biso, eza pe place te te. Oyeka kei nonga na tina sana dimanche po samedi mpe nga na dimanche. Samedi ezwaka te. Ezwaka nango. Mais c'est ça, les places voilà, tout est maya te, tomoni ndeko na Cynthia Wadol, bavoice euti kobima parfois. Te, nayebaki esuka bongo. Oyebi nini esuka bongo? Te, nayoka yebaki. Kofinga mobali na ndako na ye, mobali atambola bilamba na sac, ayaka nango, bakushaka na Cynthia Wadol na Te, nga nayebaki na nga, toyebaki esuka bongo. Pamela na Wadol bakokabwana, bakoswana mpe bakobebana, toyebaki ezala bongo parce que nga nayebi comportement ya Pamela depuis bon na Kini. Nayebi Pamela nde azalaka depuis na Kini, toyebaki comportement Pamela. Ça veut dire que babebana, baswana, eza eloko ya sika te. Eza makambo soni, ninga bongo alala na mobali na ndako na yo, abwaki, babwakise ngunda na suka kuna, ngunda yango mpe ezosimba te. Te, Cynthia soit forte, Pamela soit forte. Po Pamela mito abi alingi ne ka mobali ne wana nani? Comment ezali ne? Cyprien Nzolo. Te, oyo Pamela, oyo Maître Botamba. Botamba. Camarade Adam. Wa bagu ya Pamela alingaka te. Afingi matisi ezika. Afingi nini? Monoko matisi ezika, yo bota te, ngam nasala. Te, kobota eza temps. Kobota eza temps. Pamela abota na ye, abotaka, kobota eza temps mpe ya Nzambe. Alongo alonga na ebele, abota na ye. Te, kofinga motu bongo nde anaye kozela yango. Te, Pamela bolongola na ye ebele, ma obota, abota na ye. Oye bogene to tokokola bazemi, toolongolaka, tosala ebele boye mo mpe so okoli, kobota ekóma pasi, mais Pamela babota na ye. Cynthia Wadol otolere biloko bongo? Papa tonga yo. Ça arrive na famille mpe, totonganaka, bato bakondana mingi. Karine aotonga bato wala mabe ya Gel, mabe ya nani, mais bango na famille eyeli bango te, basupporte. Basupporte, problème eza nango te, ezaka mpasi parce que ngai nayebaki ezonga bongo. Bakitaka bato bayaka bana ya famille moko, baza bandeko. Cynthia, tia na se, Pamela c'est ta sœur. Pamela, yeba mpe esika nyonso aloba bavérité. Mibali oyo baye kopanza bato, ovanda oyebi te ndeko na ngai boyeboye. Pamela na Wadode ana depuis Kini ezala kitama te, simbaka te, mais naza ata oloba kobimisa baproverbe ebele te, po soki kobimisa ero ezala inondation, ekiti emati. Totyaka mpe mpo bandeko, mpo so bazalaki bandeko te na poto ndenge basolola te, mpo baguerre eleka mpe deya na Kini ya makasi, ya makasi oyo biso toyebi, tokoloba te na minute oyo. C'est-à-dire que Pamela alingaka na ye Kamela, bati kokona neke akobota. Soki moto olonga mpe bazemi tuka bomwana, esalaka bongo. Obona mosusu na bomwana, ozobanga na yo kobota, bakomenga nga mama va makobota na ye ane jeune fille, aza jeune fille, kobota mpe eza ya Nzambe. Nazaki tosola mpe na Cynthia. Nga si nayesaki non, soit pèse toi, opesa ngo baactualité te, eza kitoko te, eza vraiment bien te. Pamela, sika kaka Botamba pardon, a mobali na yo. Botamba bi te. Eh, Botamba longwa te, bozongana. Abitaka mama bana, alingi te. Te, bo alingi Pamela po ani? Non, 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 boya koko me aboya nani koko, mais Pamela aza fia obota, obota ne fia abota, fota afina alongola kombe ezemi, abota ne aobota. Kobota eza ya Nzambe, batika, batika Pamela akobota na ye, batika. Bayoki ekiti Bagel. Pamela c'est ta sœur, arrêtez un peu, botika lelo biso Pamela mpo batraita Karine nde inondation. Karine nde batiaka ye ndoki, kuuza ya bato nyonso ba internet. Karine sikoyo alongwa na makambo wana. Arrêtez, arrêtez un peu, arrêtez, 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 franchement c'est pas dans le bon. Arrêtez, batika ye. Figo Fienga ayebi yango, mon ami de souffrance, malgré mikolo oyo azomona ata perdre, sans esprit, aoyeba eloko aoluka te, sans esprit. Figo Fienga aza mfute te, aza mfute, aza mfute. Te, papa bango paleki balongola. Basololaka te na papa ngo? Basololaka te. Avant déjà? Oui, basololaka te. Abi 5 ans passé, aleki na TV, abi ke bandaki koviole na ndako na bango na age ya 6 ans, azolela. Se mamo nini, ce ménage na bomwana ti elezonda Sara. Te, kasi koviole na bomwana ti na baforsa bongo seke eh, Sara aza fille baviola. Sara, biloko mosusu aloba na TV te, okoma ridicule, bakofinga oyo nyonso bavio papa na yo abima makila na yo nasi te. Bandeko bakolinga so sika bomana na famille, oza obligé oloba te, fo olonga ta na kati te, Sara. Papa babe alongola nkombo na ye. Alonga te. Azalaka tola balongola nkombo na ye. Alonga na ye te. Taka aviolaki ye oteke, ezaka Sara na motu, mais je pense pas. Nayebi fama famille te, papa nakangisa ya bato tanga, nayebi nanga te, mais Sara oza mvute po baviola yo. Papa be abotaka camarade yango, abengana ye. Sara abotaka camarade papa, eza ndenge na bango famille, ya ndenge na bango famille. Oza na voix te, oloba te. Nabi te, les jeunes producteurs tokomochuter vers la fin. Tika kolanda basuka. Merci na ya Willy Musheni Etolomo, bon séjour na Kin. Rendez-vous le 19 oyo anniversaire na nga. Naza na bapasi, bosunga nga mpenza mwa 100 $, mwa 200 $. Bato ya mawa, bosunga ngai, kozala bien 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 bien. Merci à bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu, ya Gisèle Tati, napesi yo mbote, Yvette Lisiki, Niki Minaj à Paris. Bato tu bolingaka Kevin Panda Lekechu, bosabone na Congo Liziba TV, la chaîne mpe bokopartir bafilme na biso Leke TV kitoko vers cassé déjà premier épisode. Bientôt là tozala na mboka ya Afrique d'ici, tozokende, torataki bientôt, mais sikoyo Hiroshima ekoti ekoti tuti etuti. Merci na mon papa, le seul Dieu sur terre, papa Paul Feki po motema, papa, mama Nathalie, mama. Obotela baninga o. So nabotela baninga, nabotela Chachane Mbemba te. Bochele Mbemba tino nazobotela te nde po olingaka kaka kobotela kobotela. Non, nabotela tani ya madame, madame mpe na sola mpo na obotola ye te. C'est-à-dire que c'est n'importe quoi, arrêtez un peu. Ya motema so etuti, motema elingi moto alingi kaka. Totika hypocrite, totika bassemble ya zoba wana. Papa Paul, c'est le dieu de, c'est le dieu de terre, de la terre, papa Paul Fekipo. Ve na ngai JB Kumaluta, toujours toujours héros dola, makambo nyonso kitoko, aza mpe na tai kitoko kaka nde bato balingaka. Azalaka na teleka bwakama nde olingaka. Ah. Ah. Betiki Soloke, le fête le 19, naza na bapasi, bosunga nga, bosunga nga na kokufa, bosunga nga. Merci, bye. Merci TV pour la locative. Merci beaucoup na bato nyonso batala émission ya Congo Liziba TV. Merci beaucoup à Tania Mabedi Neymar. Merci beaucoup à Jonathan Terre. Merci beaucoup à Ayab Michel Code Mondial. Merci beaucoup Maman chérie Gat Kendi. Merci beaucoup à Yves Laroche. Merci beaucoup à Bi. Bobo Sanate chaque mardi chez Village Panda. Liboka Soso, Liboka Mongada. To se retrouver awa, tokutana awa, ça la biso bien. On se retrouve à la prochaine. Bisous, bye.